Bato koleka 27 babomami na badongolomiso ba lingomba lya ADF na mboka Mabuku mpe na Kininga na territoire ya Beni o etuka ya Nord Kivu uto mokolo mwa yambo mwa mposo moye, esakoli société civile ya bisika biye. Mokeli mibeko Edouard Mwangashushu oyo afundama mpo na kopesa lisungi na basimba minduki mpe na kozangisa bokengi na monyele ya ekolo Congo démocratique akotikala na boloko mpe akosambisama o mokolo mwa le 21 mars, esakoli tribunal militaire ya Kinshasa. Anthony Blinken, secrétaire d'État ya Amerika, akomaki lobi loleki na ekolo Ethiopie na nzela ya kokolisa boyokani mpe kimia na ekolo eyi. Lobi mokolo mwa minei akokoba mobembo mwa ye na ekolo Niger. Manaka ma FIFA maye masalemaki lobi loleki na engumba Kigali na Rwanda ezwi mikano miike mikobongola lisano lya ndembo mikolo mizali koya. Na kati ya mikano miye mikobanda na mobu 2026, ba ekipe ekobeta Coupe du Monde ekomi 46 mpe Afrika ekotinda ba ekipe 10.